Babi na sali mpo molingani tanga masolo boucle. Ya kolanda émission na bino ya danger oyo babengi magazine Lingala News, oyo babi communication à tous. Lelo mpenza ngai na motu na ngai ndenge ezalaka ke Christian Boka, tokopresente bino mpenza ndenge vraiment ezalaka ke concert oyo ebetamaki vraiment lobi awa na États-Unis, oyo ya ye moko leader ba leader Ferre Gola. Mpenza ndenge vraiment bamusicien babeti tula ya papa, mpenza tula ya mwisi ya zaza, vraiment ezalaka te. Tozolola bamusicien oyo mpenza ke non, leader soki amemi bino, eza teke mpo bokima. Olobi nini, Christian Boka? Oui, merci mingi d'abord na bana tu ya poto ya siami ya Asie ya mokili na mingi basepele bamoni mwana ya mongala babengaka nkombo ya Christian Boke, autrement appelé mwana monga de la presse, na kati ya Lingala News, accompagnement na La Roche Boke TV. Nemikele miso oyo délégation ya poto ya Océanie, ya États-Unis d'Amérique, basepeli ndenge kaka lobaka elongwima bokolo bauti bokino. Lelo aza na kati ya kolobela na mongamba mobali ya leader na nkombo ya Ferre Gola, Shetani Jésus de Nuance. Lelo tokolobela nini na ensemble na patron ya Lingala News? Tokolobela concernant concert ebetamaki dernièrement hier na kati ya mboka ya États-Unis, mboka ya Donald Trump, mboka ya ba 50, mboka ya ba Lil Wayne. Mais sango moko ekoti nungunungu na internet ya koyeba ke non, bamusicien bakimi. Bakimi? Nani akimisi? Nani akimisi bango? Ah, ah. Yango lelo tolingana tokota mwa moke na mozindo ya koyeba nani akimisi bango. Na kati mingi ngambo na ngambo ya apa na biso Lingala News, papa Pati, mpona kokima musicien Ferre Gola, yo ozomona yango ndenge nini? Bon, nga mpenza nazolobela vraiment ke faut mpenza baleader bazwa pene eloko moko boye bakokoma babotola bango na bapasseport, ndenge Olomide ye moko ande kosala epai ya bato na ye, mpo oyo mpenza ekomi boye ezali danger. Vraiment tozolela yango te, mpo motu soki kaka leader aye naye bamikili akimi, soki kaka leader aye na ye boye, esala mpenza bien te. Mais nani akimisi bamusicien oyo après concert? Vraiment esali mawa mingi. Mais toza mpe na bagaulois awa oyo le concert oyo ezali le 24 juin oyo bazozela yango neti nguba ndenge ezalaka kaka. Vraiment eza danger. Bomona bagaulois ndenge bazoya na moko moko, bango oyo bazoloba. Oui, ndenge bagola bakokota, bagola bakokota moko moko ya kolobela indusi ya concert ya le 24. Mais bayo bakimisaka bamusicien na poto, s'il te plaît, bozoboma na biso na bino moya kokende so mboka wana, po leader azwi mwa mokanda, mwa mokapata, mwa shikwanga, mwa falanga, atie production epa bamusicien balongwa awa ntina mboka ya Amérique, na continent ya Amérique. Eno yo ozwi bango, kimisi bango, salaka soni. Mais moko ya bagolia yo ekozala kitoko d'abord ose présente na bayi mboka bakola de parole de mayeba nano ozali nano nani mpe gaulois kati ma ya kita Kinshasa. Ouais, merci na parole. Bonsoir na bana nyonso ya Lisasa mpe bana Kimbangu nyonso. Biso bagaulois mpenza ya confiance, mpenza ya gaulois confiance na nsima ya beste. Nayoki mwa ndenge bando kopesela awa ke bamise bakimi, bamise bakimi te. Tous les musiciens baza wana, bango nyonso, ata moko te abouge. Orchestre ezonga jeudi, tokozala na aéroport ya Njili, tokoyamba Jésus na basoda nde nyonso akende bango États-Unis, baza complet, moto te akimi. Mais banungu bato ya bango bakula okima. Te, wana ka bilobaloba, bolanda bato te. Boyebi na Congo bapresse ya lokuta ekomi ebele. Boyebi bavoisin na biso basala mwa campagne ave mpona concert le 24 ezala ya kotengama. Makambo ya normal, moto te akimi. Tous les Gaulois bozalaka na mwala le 24, bozala koma États-Unis te. Wana kende osepesaka bana États-Unis, ye moko azoya na bamusicien na ye oyo abenga bajoueur na ye banuméro 9, bango nyonso baza na bamaka uso. Oyebi nzete yonge ya makasi mpenza, donc boyebi ye mpenza aza wana. Donc contrôle ya bamasane ezalaki daya makasi. Bazonga jeudi, tokoyamba bango wana Njili, toye na bango ti na siège na biso, place ezalaka bapemi mpona kotravaille kaka mpona le 24. Carnaval mpe tosalama na Kisasa na bakare na biso oyo ya beka wana. Donc bomelaka babière déjà, boconsommer babière. Mais eza na mboka bino botie bière VIP 100 $, bozomona te ke na mboka na biso ya Est kuna combien okende tozomokende na fiche aya Ferre Gola atie boye nikolasake non, bakoloba te. Est ce que bino mpe mwa recette moke okende na Est? Kasi mbongo wana to oyo Jésus alobi mo te, aboyaki basponsor ebele ebele mpona kokaba yango mosolo. Mbongo wana to abi akotinda yango na trésor public, na caisse ya l'État, mpona eaider baFARDC na biso kuna mpo osalama bitumba yango makasi, mpo balonga bitumba na moki oyo apesa mbongo ekee kuna. Mpe Ferre aa pembeni ne bapatron baza ebele lokola baboto yango ba bapatron baza na babillet ba VIP acontribue deja mpo na est. Donc Ferre ya moto moko ya baje te, aa na relation na bato ya makasi mpe bafani mingi baya sérieux. Balokola baoteko bakuluna wana bani baye concert mpo basala babillet ya ofeleni te, ye bina ateki billet bongo mpo concert eleka kitoko. Sikoyo miti oyo nde moni opeli kobinisa marti. Donc wana bensona bazoloba awa ata mosusu tokoma ti lobi na ntongo. Ata moko na miti oyo. Betaka mwa inusa mwa moke oyo mpenza bana bazolanda na kati ya magazine Lingala News basentir mpenza ke non, mwa eloko moko ya moke banini ke non, base sentir ke Babina izobi izobi eza wana yango kaka papa, yango nde makambo wewe te atokokama ngo ndeni toa bashe ebele bamaboko pamba eza wana. Donc mingimingi ya kuna nde rumba rumba nde baya koyoka nde rumba omoi kuna donc banzembo ebele taka mama mokonzi asoutenir biso na champ oyo toyembela ye ma Denise, toyembela nzembo kitoko oyo mpena bayoka ngo na papa. Soki bafai mpena na papa mpena batali makambo mboka, bayemba makambo mboka. Soki ekombaka elala babandi yoka sikoyo champ bayembela bango wana. Donc le 24 boya ebele, nabengi nde bagaulois mpena, bagaulois mpena, bagaulois, donc bagaulois na bagauloise boya na Martyrs le 24. Baya kotala spectacle mpo babeta masolo nde babetaka. Cette fois-ci Jésus alobi azosepelisa bato, afandaki alobi mpe eloko te, ye moko alobi akoloba soki akiti na Kongo awa na mabela bakoko wanda oloba. Merci, merci. Merci, tobengi Gaulois. Bagaulois, bagaulois to. Masanga bagaulois te lokola masa nanga Sami Kovo, gaulois numéro 1 na kati ya Kongo. Sami Kovo aza te ana poto, akokita kaka le 25 so le 24, pardon, akozala kaka mpona concert ya Jésus. Napesi mbote na petit na nga Kevin, nabosani te masa na nga Satre Gaulois, tokutana kuna Martyrs. Bagaulois, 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 États-Unis kitoko. Napesi masa na nga Node oyo materasi, tozala bango wana mpona kosuni Jésus. Bagaulois bokota mpo kala mingi. Na miti oyo bagaulois na kati ya Chicago, namoni Nomi Mbonza esa na kati ya Chicago, ayebisaka na miti oyo aza ensemble na Ferre Gola, bakolia ntaka, bakomela ma champagne. Bagauloise ya komi na Kalamu, bagauloise ya Punoir alobi le 24 eza dégâts ya kosakana te, somba billet na yo, kende stade. Ndenge eyinda 24, ndenge eyinda mpenza na Martyrs. Nalobe te, nabe naloba te babi le padre babi kashi na monoko arme na motu, toloba te, tozelaka jour yango. Boloba te ndenge bobanga. Tobanga te, balobi maloba eleka, maloba eleka te, mosala nde. Oui, maloba eleka, mosala ebele, tobi mosala nde. Boyebi le padre, moto ya yambo, Jésus de nuance, belanga ntongo mpona betelaka babi nga ntango baobi mokili boye notikala gaulois kaka. Oui, non, shetani te, Jésus de nuance, oui. Secret na bino eza nini? Parce que dernièrement tomonaki moko baleader moko RDC abetaki concert na Martyrs, asalaki plus de 200 morts, plus de 50 bakufa na Martyrs. Bino, est ce que bibembe kozala te na Martyrs? Donc biso tola bibembe te. Jésus, est ce que Jésus aboma? Jésus aboma te, biso totondisa bato bakufa. Mais bango mpe bangi Martyrs obeta bango, tomonaki leader wana abeti. Non, sécurité ezalaka nango mpona kosécuriser bato, mais bamort ezala te. Nga mo la perle noire la plus riche nazala wana. Ezala biso na mwaka mpe na nzembo Chiteni Gola. Mbango antilope ezalaka mpona marathon te. Bogard de la presse, yoka. Mon frère, mon frère à moi, le Chiteni Gola, il s'appelle Bogard de la presse, yoka. Gaulois. Balobi mbango antilope ezala mpona marathon te, babi obanga menace ya léopard to nde. Question eza boye, dernièrement baémission bayaki na triomphal kotobola bafiche ya Ferre Gola atiaki na panneau mpona yo moko tolongo moke. Non, Ferre Gola abimisi bambongo bamoyen kotia fiche, batoboli yango, bakati yango, ezalaki sabotage. Oyokaki ndenge nini? Non, balobi bo ata basabote, balobi moto alipambo ye mwana alipamboli, bitumba ezangaka te. Ata batoboli, jour J kaka kala te, topesi bino quelques jours, toya bamusiciens baoya, le padre aoya ye moko, akokita, toyambe na Njili kuna tous les Gaulois, bana nanga ngiri, bato ya ngiringiri baya, bandeko na nga ngiringiri, bana makoto, bana makanza, bana yangami, bozala wana. Le padre ye moko aza na vie nanga ntongo vie alobela nanga perle noire la plus riche, otamba su makolo te, ezelaka na oya vie na ozelango mpena maboko afongwama. Po aboyi epata asala mokili na ye. Olobi bien que no kazi te baozoa bakokima na États-Unis te. Bakima te, le padre kutu azala na baproblème na poto, bakima te, apanzi orchestre te, boyoka voyage ya lokuta o. Oui, wana ya lokuta. Oh, eza States, bakende mpo basepesa bana États-Unis quoi. Talaka mpo ba le padre ye nde moto ya yambo. So sans le padre rumba ya mabe, sans le padre mabe eza. Bana oloba te, naozelaka mokolo yango ka stade babi 9 heures porte efongwami, 9 heures juste porte efongwami, tous les Gaulois tomema kuna, bana bakongo, bana Matadi, pangamu, mituka eza yango wana, eza na aller retour kwenda kutuka. Oye lelo oki concert flat, eza le padre abongisi place ya koyamba bavisiteur, bolala wana, boza à l'aise, bien sécurisé. Bino est-ce que bokotia transport gratuit? Oui, non. Bafan na bino oyo bamélomane oyo okenda bakoya na kati ya Stade de Martyr. Non, le padre atie bato oyo bauta mosika, atieli bango babisi. Mama nanga jetani gola Ferre Gola, tala. Voyage, mais même ya Kini awa bo le padre pa loye batransport nyonso atiango mpola bana Kini eloni ezali wana balobi wana aloba te. Balobi ke motu moko azwi soki 26 bis nde banda Mwanda ti awa, asombi mpe babillet. Oui. Parce que babillet wana baokaba na bango. Baokaba te, toteka. Likambo ozwi billet. Non, nga moko lelo navandi na Prince, place nga ya coopéraka, namoni carnaval ezoleka, baoteka billet, baokaba billet te. Bongo de bouteille mpenza, de bouteille. De bouteille ozwi billet, olie ozwa okoto mpe fo mozwa mwa de bouteille na yo, omeli, orécupéré mwa mbongo nopesaki abi kuna. Eloko ya kokaba eza te, tout payé. Esili bongo te. Omonaki no leader Ferre Gola atangi ba quelques bainvité oyo bakozala surprise, lokola le maestro ya musique africaine, il s'appelle Monsieur Fabregas na Rebo. Rebo alobike mama na bango. Ala sepela makasi, tala bato wana, Rebo Tchulo. Mama na bango. Wana mama na bango abengisi tara Fabo, président Fabo Kasa ozala wana, bomona barebo bazala, baInnoss'B, bomona tala bato abengisaki. Motu abengisi te. Nani? Ndenge na bango na tokosi. Wana mwana maso alinga ya ye na ye. Senga bino indusake na ndeko na biso, monaki no ne frère akufelaki leki, tomonaki frère na biso wana apostaki na Instagram na ye ke no mes condoléances. Biso tokabola. Bino boko koinvite yaya na concert? Non, oh, nalobi boye, biso tokabolaka te. Aza leader ya mboka, nasepela na ye, nasepela na ye. Soki akoya aye, soki aza libre, aya na bamakambo asala te, toboye te, toyamba ye. Balobi le 24 eza dégâts. Dégâts. L'heure na Marseille. Balobi 9 heures juste porte efungwami, 9 heures juste porte efungwami. Lupwendende. Le 24, balobi nde torobi nango. Lupwendende i alupwendende i. Yango wana. Ndenge kaka tolobaki kino eza danger, bainvité spécial bakozala mpenza kaka wana, ye moko leader maestro mpe akozala na ye moko mama na bango Rebo Tchulo, ye akozala oyo ya leader moko ya RDC, ye moko Innoss'B, mama Rebo ye moko akozala mpenza. Mais sikoyo mpe bomona mpe keno koto wana mpe bana koto wana baloba mpe mpona leader na bango ke ne bana koto wana, bana koto wana mpe bana koto ya l wana baya mpe kaka mpona félicité. Merci, merci ya mingi. Nayebi ke na miso eleki bato mpe tosakana te wana. Namoni Alfred Ngembe, délégué Airtel, namoni Blanchard Lokombo, mo pasteur à toi, Emmanuel Mosindu, Nzambe ya Kwanza, Viki Mosindu. Frère, tomoni yo awa, ozali moto ya koto ya ndeke to biso village to gaulois wario na kati ya village. Na kati ya village nini? Mboka banini, donc mboka ezalaka bongo, esika lisano esalema, bandeko bazalaka toujours. Donc toparticipe kaka na makambo wana esengaka koyinana, ezalaka nango na litomba moko te. So concert ya le 24 oyo lotali olobi nini? Wa bafrère na biso wana bakokota na bango, ezala mwa bien. Donc bamisusu bakozalazala vike, biso deja tobetaki esi eleki nani etapa baninga mpe tota baninga mwa courage, babeta concert eleka malamu. Donc en fait kanda eza te. Parce que concert yango ekozala plus poussé que ya bino plein, comment? Bon, wana bino eza mwa nde pasi. Ozomona no. Wana eza pasi mabe, bandeke bapumbwaki ebele. Ndenge nini? Bandeke bapumbwa kosakana te, donc concert wana eyaki mabe. Kozala kokoma ntina baniveau wana mpo yaka Fally. Mais bino bato bakufaki ebele, est ce que boyebi yango? Bokokufela pa Fally. Michael kutu bato bakota kokota no conseil ebandi te. Michael bato bakufa ya kobomaka biso. Bawerrason esalema nango mpe batie bongo te. Bozala bapantacle wala komona baniveau mosusu. Esengaka bato bakufa, l'État congolais perde bacitoyen likolo concert na bino ekebetama na Martyr. Non, asenga bato te. Moto na moto aza na baniveau nene abetela bandulu. Ya na bato mosusu akoyemba neka mwa mokie boye, mo taka niveau chanteur nde azoyemba, yo moko olelima ya miso okaka vale vale vale, donc osanti yo. Tant que wario nzembo nini oyo opena chez Ferre Gola akopesa mwa nuance na kati ya stade? La bakoyemba banzembo na bango. En fait, nga na déjà moto ya Aigle. Mais oye quand même jour yango mpe okosona mpe billet mpe oke mpe stade. Ouais, pas un problème. So ezengi journal naza libre, naza na concert ya biso mpe bazala na concert, baboya komonisama parce que bamonaki totondisaki mpo bango bazalaki. Donc esenga mpe bongo, so biso mpe toza prêt ya kozala journée wana, tomona toye concert bapesi motu te oya koboya. Nde ezalaka mpasi ya koya kotalaka eloko etondi, tondimi, mais so etondi te, tomonaka nde tokɔta chez biso pepele ekoti ti chez bino. Mais kokɔta na baconcert embouteillage mpo ozalaka lokwa Fally, embouteillage ya mabe mpo okɔta, tomona ata porte wana eyaki problème. Donc motoki elamba pembe ekomi jaune. Etanke citoyen ya mboka, mimitela na place mo lokola leader moko boye, affaire kokima misi ya poto esalaka mpasi. Est ce que bandeko baza na poto, message okopesa mo mpona bakima te? Kotomona misi omona bake mpena Paris, bazongi bake State, tout yango eza maka. Danseuse moko akima na States, akoma ne moto ya TikTok. Est ce que la mission okopesa, bakima na bango to bazonga? Wana ezalaka moto aza na baambition te. Moto aza na bamission ayebi binga foyer nanga mpo ebongani, elaki mosala nanga mpona ya mosala. Yo okimia na poto kuna, bulo eza te, okoma beta baconcert mo babengi yoka todiembeli bozwi mwa 200. Non, bayaka azala mokanda. Ozala mokanda mpe so oyo ewumeli na orchestre lelo, voyage voyage, mokanda mpe etonda. Eza teke moninga amemi yo na bamoyen na makambo na ye, okimi biloko mosusu etala mpe baméchant. Baninga mosusu bakolinga bakende, bakosibir ke baninga na mpe bamemaki yo mpe so tomemi bakokima. Mais eza na importance te. Linga nde mosala na yo, otika na États-Unis, oyemba na bana yo. Moninga amemi opoto, zonga na ye mpe kindi, aza mpe na confiance. Baoyo batikali liyoso na memi, bazonga mpe kindi. Kitoko pena mwa quelques personnes, mwa bambote epesama ndenge ezalaka. Wa bambote eza pena nini te, toujours, mais naza kaka toujours na lifanto na moko Briden Banza na Merveille Nzumba. Mabango ebele ebele eza te, parce que na bamasa nanga Masamba, na masa nanga Diki, na masa nanga Cote Juga, mingi ya koloba te. Toujours bawario bazalaka toujours bongo, so bawario ezalaka toujours familia. Omoni kamo ezosalema, bozala place esengaka bongo. Biso ozalaka na logique. Soki ozokende mabe, biso mpe tokende mabe. Soki ozokende malamu, biso mpe tokokende malamu. Donc tomona ke ndule ebetama nango très bien na par rapport ndenge bandoko baomemela na biso. Toyini motu te. Ah, ndule wana ekosala te. Ndule fo kotia motu nyonso maboko ebika. Ndule na bango epase bien, ya biso mpe elekaki malamu. Donc toza na droit pene ya kolinga te ke baningi baéchoué te. Totiaka bongo te. Toyebaka yango lobi lo ya concert esila, banani basalaki, banani basalaki te. Donc biso eza te mpo toyina baninga mpo te. Totalaka nde ndule eleka nango, aza mwana mboka, jamais tokoyine ya 100. Merci, merci, merci. Wao tosepeli mosala te. Merci bendala ezala merci, mais trop tomoni vrai warrior oyo alobi ndusa Bagauloise, Bagaulois, mon frère, ndenge ezalaka kaka Bagauloise, Bagauloise, Bagaulois ya solo, ya solo. Tolobaka likambo le 24 juin. Toboyi bato bakimaka na États-Unis. Moto akokima na États-Unis, Nzambe, moto akokima, totie bino mise en garde. Ok, États-Unis na mbongo na yo te, na mbongo bino bozonga awa, boya kobetela biso concert le 24 na kati ya Stade de Martyr. Soni te. Blanchard, pasteur Lukas, bango okangelanga bango. Bonsoir, bonsoir Gaulois, Gaulois ya solo, vérité de Gaulois. Affaire 24 juin, Stade de Martyr. Bonsoir, napesi Bagaulois mpe mbote. Sisi. Nde naonimisa boye, donc c'est-à-dire mambo eza mabe makasi. Na ndenge nini? O bokoko namoni. Po te biso bokoko tosalaka bokoko te. Oyo eza mai, l'eau c'est la vie. Eza mpona leader yeyo, moto ya yambo, moto asalama mokili esalami, ye moto abimi mokili ye wana. Shetani Gola toloba ebele kutu te. Concert alobi leke ndenge nini eteki vrai beta nanu concert po toye ndenge nini. Donc bolamu eleki ebele moye toloba. Po tomoni ke babengi ke no ba mise ndambu baza te. Biso bakimaka te, ya biso ezali ya motema, tomemaki bango nde tolakisa bango. Po mbala nsima mpe tomema bango, eza te tomemi bato bakei bakimi mpo ekoma o bakimaki, biso bakimi te. So bakimaki tolinga tomona ba réseaux sociaux bato bakimi bazali tokoyamba leader jeudi epuis tomona ye. Donc makambo eza yango ebele. Tozoyebisa kaka na yo. Makambo yo nde eza moto ebele. ozokimisa bamusicien. Akeba. Tozobelaka Eh. makambo na yo, moto olingi okimisa bamusicien mpo toyebi yo, yo ozolingi okimisa bamusicien mais kosalela yango te. Mais tomoni moko ya bacombattant Ferre Gola atikali na nkombo ya Elux Ilunga, raison na ye ezalaki ya passeport. Est ce que ayebaki programme na bango te te to basalaki ye mois 12? Parce que soki bien Ferre Gola amuta maison menga kokokoya likambo ya 12 zangaka te, abeti kaka abetaka mwa eloko moko boye. Atikalaka kaka. Eh, wana mwana mai na to banki yebisi yaki akokima. Eh, tate ya baketo bendaki Etats-Unis te, baninga bake Etats-Unis. Wana eza mambo ya palin, eya lokwa papa na mwana, mwana make papa, ah, mwa punition moko ezalaka wana, mwa mopanzi. Mais ya makiti alobeli. Eh, alobaka bandenge na ye. Abeti baadversaire na baécran bafarafara. Abeti te, ya lokwa yo opesi mwana, opesi punition, akoki mpe banoko na ye mpe akolala mpe kuna, akoki mpe bamama leki na bango mpe akolala kuna, ya lokwa bongo. Biso mpe eza punition vrai nde moto asalaki bongo, alakisaki nde ayeba grandeur mpo bango bake kuna. Mais ya leki na ba TV. Wana eza ndenge bongo, eza ndenge ya bamusicien tout omona partout, eza ndenge tu atambwisi na bandenge na ye. Donc biso vraiment bato bakimaka te, so omoni totiona mopanzi seke osala ye mwa punition mwa gafe. Donc Ferre Gola moto ya yambo, yango na opesela kaka yango. Merci pena, merci mingi na président Bodago mpona fiche, merci mingi na président Bodago ya le groupe ambassadeur, merci vraiment président Bodago mpona fiche. Nde toza na ye, leader na biso Kimbangu ye. Golo numéro 1 ekomi na Kalamu. Président Bodago, merci mingi na fiche, président Bodago. Ye yoyo mpenza. Ayebisaki ngai asombi 100 billets VIP. Eh, eza danger. Babi Bodrago. Asombi 100 billets VIP mpona concert ya Ferre Gola. Yela eza pa na ya Nakosani 100 $ kutu te. VIP. Toza na président na biso leader Nzoko, président Marco Kitenge. Asombi combien de billets mpona asombi concert? plus de président na biso Marco na Miba apaye plus de 1 million ya babillet. Donc nde eza wana babillet wana, bato mosusu bavanda babar, bavanda place okota kuta eza te, oza na billet mais place okota eza te, yo moko otala kaka bo babillet eleki ebele boye, okota ndeni? Donc okomoka bano babillet pa bato kaka boye. Donc 1 million babillet oyo ya paye wana. Alifoindende yoka sose, tala mwana yoka sose. Moya oyemba kutu eza te, mpo tokoyemba nde bayoka biso, biso nde litoyi. Kitoko chef Tete Migola, Tete Migola, merci mingi. Vraiment ndenge bozalaki ebele ya kolanda magazine na bino Lingala News na ye moko mwana mongala ya solo solo oyo balobi keno Boka TV na ndenge ya danger mpenza, tosepeli mingi vraiment ndenge bolandi mpenza oyo ba fan club mpenza ya kati, fan club oyo ya bagaulois mpenza, ndenge balobi na ye moko président Ferre Gola oyo asimbi RD Congo vraiment. Merci mingi, tokomi presque fin émission na biso na kati ya Lingala News. Topesi na biso merci mingi na baye nyonso balandaka biso na nzela ya Lingala News na La Roche Boge TV. Esengeli d'abord bosabonner massivement mpe bopartage laikement, tosalama kitoko. Tokutana bino le 24 juin na kati ya Martin. Nayebiki na minute oyo ndeko nango na kati ya Chicago na nkombo ya Elsa Mbonda Naomi akati Chicago, aza ensemble na Ferre Gola na Luanda. Namoni mon grand frère qui s'appelle Blanchard Lukombo le pasteur, namona ba Emmanuel Musulu Nzambe ya Kwanza, ba Viki Musindu, namona ba délégué Alfred Hertel, ba Viki Emongo le délégué Saper. Merci mingi, tokutani mokolo ezali koyendeka, tolobaka ilongu mabokolo baoti bokinyo. Nabosani te moto asi baimage oyo CG. Eh, tokobosana. Banini mwana ke non Nzambe. oyo mpenza asali ke non pati. Balakata mwa litoro, bamoni ebele. CG soka bibo ya danger, bapetit tout. Oza te mokili ya lokonde fabrikato. Tosepeli, bye. Tsako, bye. Moi déjà okomolemba maboko, okomolemba oyo.